Pasi pamba te alingaki bokonzi etelema na Kongo lelo yo bino na Kongo bawangani ye. Andimaki pasi pamba te alingaki bokonzi etelema na Kongo lelo yo bino na Kongo bawangani ye. Losako, losako kati na mabota na bino bandeko ya biso banso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Ya solo eketo ye po ete ya solo toyebisa bino mai maza koleka na kati ya mabele ye ekolo Kongo te na kati na mokili mobimba. Nini ezali koleka e nini ezali koyela biso? Nini ezali koleka na kati na mabele ekolo Kongo e na moment oyo qu'est-ce qu'il faut biso to se comporter ndenge nini? Mes chers amis, bolanda ngai avec beaucoup d'attention. Losako kati na bino, losako kati na baoyo banso bapusani pembeni etando ya bango mpo ete balanda nini toyeli bino mokolo na lelo. Mbote kati na mabota na bino, bon courage, bozala attentif mpo ete boyeba nini oyo toyeli bino na mokolo na lelo. Bandeko bana somo ekolo Congo, naye mpo na encourager bino, naye mpo na encouragement ya bena Congo nyonso, pour vous encourager. Bandeko bana somo ekolo Congo, bravo, bravo na baoyo bazalaki persévérant, oyo bazotenir les coups jusqu'à présent mpo ete bakwei na kati na motambo oyo ya banguna te. Bravo na baoyo babundeli solo ekolo Congo, oyo bazali affaibli te, oyo bazali corrompu te, oyo bazali kotala nanu tout d'abord l'intérêt de la nation. Matondo kati na bino. Et vraiment bravo à tous nos chers amis oyo baza na kati na front, oyo les mai mai oyo bakobunda balobi ke non, tokocéder espace moko te ya Congo. Bravo à vous. Ya solo bandeko, tobosani te kopesa bravo aussi na baoyo basoutenaka chaîne na biso, oyo bayebaka ke non, esengeli na chaîne oyo afuta courant, afuta internet et puis as'occuper na bapareil. Ya solo bapareil toyebebaka chaque fois, bomoni toyebisaka bino ke lokola siko tokoloba bamicro ezosala te, moyen tosala eza te, esengeli to renouveler. Alors matondo, matondo na kati na bino surtout, Nzambe apambola bino. Alors mes chers amis, écoutez-moi très bien, nous sommes au bout. Tout ce qui s'est passé na kati na ekolo Congo, tout ce qu'ils ont fait comme manipulation pour nous manipuler, et c'est vrai, ils ont réussi quelque part de manipuler quelques-uns parmi nous. Ces gens, nos frères, nos amis, ont été achetés par l'ennemi. L'ennemi a acheté nos amis, ils sont déjà partis. Bapekisaka moto oyo alingi okende, mais oyo asi ake bapekisaka ye te. Voilà, tolobi yango ke bye bye, bakei malamu. Mais les autres qui sont encore avec nous, oyo balobi ke la nation tout d'abord, il faut tobundela nation na biso jusqu'au bout, bazolanda baparti pris te, balanda mbongo te, parce que beaucoup biso baloba non, moi c'est la patrie, mais azolanda patrie te, balanda mbongo. Bamingi baza na kati wana lobi te, ngala kaka la patrie nalingi, azolanda mbongo. On le pousse parce que aza wana, soki mbongo ezalaki te akocéder. Mais faut ozala topesa losako na baoyo bacéder te, malgré souffrance, malgré la crise, malgré kozanga, mais batenir bon, batenir bon jusqu'à présent. Bravo, vraiment un bon courage à tout le monde. Alors mes chers amis, ya solo, je tiens à vous signaler, à vous rassurer encore que Bandeko bana somo ekolo Congo, souffrance na biso ekomi na suka. Souffrance na biso, ya bino, ya biso, ekomi na suka. Nalobeli bino, na assurer bino yango lelo. Bomona pasi te. Alors, bomona pasi te. Alors, tous ces gens oyo bazo basorganiza, bamonta bastratégie, oyo bazocontinue komonte bastratégie mpo ete bagarde biso na kati ya l'esclavagisme, bayebi déjà ke eza koya mabe. Et alors, attention, attention, bayebi ke mingi na kati na biso bayebi te, bayebi yango. Ils savent que nous, parmi nous, il y a beaucoup qui sont encore ignorants. Ces ignorants parmi nous, oyo bayebi ke non, bazokanisa ke nous sommes toujours là. Somo ya nyoka, somo ya ebembe ya nyoka, c'est-à-dire que nyoka sakufi, soki mokili bakati eza mokila, bakati ya motu akufi, mais mokili eza koningana. Beaucoup parmi nous ont peur encore, bamoni mokili ekoningana te, nyoka aza nano te, aza kokufa. Na koassurer bino ke nyoka asi akufaki, nyoka akufaki, dragon akufa déjà. Et alors, bazokoutiliser bafaible en esprit pour ete bacontinuer komanipuler vous autres, pour nous faire voir que non, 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 ils sont encore forts, ils sont encore forts, il faut croire, il faut la démocratie, il faut tous ces biloko wana nyonso. Ezali bagrimace ya serpent, ya dragon asi akufaki déjà, mokili nde esi elebani kolala. Alors, mes chers amis, tozala attentif, tozala prudent, tozala vigilant na bamoment oyo. Chacun de vous azala vigilant, chacun de nous azala vigilant pour comprendre qu'est-ce que nous devons faire, quel genre de comportement nous pouvons nous comporter face à la situation qui nous arrive, parce qu'ils sont affaiblis. Les autres, nos ennemis, sont affaiblis, ils sont affaiblis. Bondimela ngai, nayebisa bino ke ils sont affaiblis. Et c'est en ce moment-là ezosenga nga na yo tochanger bastratégie, tomeka koyeba ce comportement, toyeba ke ah, baza affaibli, ils vont utiliser nos frères, ils vont utiliser ces gens qu'on appelle aujourd'hui batraître, oyo tokobenga baesclave du salon. Baza koutiliser baesclave du salon mpona balakisa toujours qu'ils sont forts, mais ils sont plus forts. C'est fini, ils sont affaiblis. Tout ce qui est arrivé là na ère ya Verseau, na ce grand bouleversement qui est déjà là, alors bango baza kobanga sikoyo, me balingi kolakisa bino te ke banani. Balingi kolakisa bino te baoyo baserviteur, basoi-disant baserviteur ya Dieu, baza na kati. Mpo nayebisaki bino tout le temps, na répételaka bino ke 3C, système ya 3C na ye. Mpo nayebisa bino, ne lâchons pas la prise, ne lâchons pas, s'il vous plaît, la prise. Togarde prise wana makasi. Na koencourage bino, nayebi mpo na nini naza koencourage bino, nayebi mpo na nini naza koencourage bino. Togarde prise. Oyo asi atrahir, ndenge nazorépéter encore, oyo asi akenda, tika ye akende. Mais yo nano okei te, okoti na zamba te, kokontinue te, oza na esobe, zonga nsima noki te koregretter. Obisanga ah, papa Sala alobaki, me na nokanisa kaka te. Bamonte bastratégie bazosala sikoyo, mayele mosusu ya mabe. Na koexpliquer bino eloko nini baza kosala po ete batrompe vigilance na biso, batrompe vigilance na biso, nous garder spirituellement, nous garder physiquement, nous garder cet esprit là oyo ya kala, oyo balobi ke soso basi bakati ya basinga, kende, soso aboyi kokende, atelemi kaka wana, azotourne kaka mpo ayebi ke amesana na basinga na makolo, donc azaka wana kaka azotourne, mais nzoka te, aza déjà libéré. Donc nous sommes déjà libérés et c'est à nous toyeba ke tozwa comportement ya moto aza libéré, ya soso oyo. Oyo akozala vraiment libéré azalaka ndenge nini? Akopumbwa, akozala libre d'aller partout. Et c'est ce que je vous demande maintenant. Alors, bandeko, mes chers amis, ces gens-là, nos ennemis, ils ont peur, ils ont peur maintenant. Pourquoi ils ont peur en ce moment-là? Ils ont peur de ce qui va leur arriver. Pourquoi? Parce qu'ils ont fait trop de mal à l'humanité. Le mal qu'ils ont fait à l'humanité, et maintenant ils ont peur de la vengeance ou de la loi de Talion oyo bakoappliquer. Karma ezosalama déjà. Bango nyonso, parce que batindaki bango, les gens même qui sont du gouvernement, nos dirigeants oyo baza baélite na mabele ya Katiopa ya Congo, oyo baza baélite, bayebi ke batilisaki bango mpo ete basala sale boulot. Sale boulot oyo ya basacrifice, oyo makila bato batangisa. Et alors ils ont peur maintenant ya bato batangisaki makila na bango. Vengeance na bango ekozala ndenge nini? Nazolobela bino makambo, nazozongela toujours, nakozongelaka makambo yango. E baza kobanga ke a nabomaki bato ebele, sio bato wana bakosambisa ngai, bakosala nini? Makila na bango, baâme na bango ebandi kotungisa bango, ebandi kotungisa bango, mais balingi kolakisa yo te. Alors, mes chers amis, voilà, c'est ce que j'ai dit aujourd'hui. Bato nyonso bazali kobanga, oyo bakanisi ke ba, ba, biso toyebi te, nasinale bino ke bozala au courant ke ya solo, c'est fini leur côté. Et tochanger comportement na mentalité. Ndenge nini tozala bomoko mpo ete tocombattre bango, mpo ete totya bango na kati na libulu na bango, mpo ete esili mpo na bango, tokunda bango, esili. Mais bango baboyi kokende, bazomanipuler nanu quelques-uns parmi nous oyo baza nanu, hein, un pied dedans, un pied dehors. Et voilà, voilà bandeko, ère ya règlement de compte ebandi. Ère barèglement de compte eza koya, oyo ère ya loi de talion ezali koya déjà. Yango ezokobangisa bango mpona mabe oyo basali. Yango bakoloba, bayebi déjà ke non, œil pour œil, dent pour dent, loi de talion eloba yango. Bosalaki mabe, osopaki biloko ya bato, oliaki biloko ya bato, ozwaki niongo ya bato, il faut futa, il faut payer. Soki boyebi te mpasi ezosala bango, balingi kokende te mpo na yango. Bayebi ke bato oyo tosali bango mabe ya mingi pendant des siècles, totorturer bango e tozwi bandeko na bango, toutiliser bandeko na bango moko, batorturer bango, banyokoli bango. Sikoyo bakojuger biso ndenge nini? Ebana na biso bakosubir baconséquence oyo nyonso ya mabe tosalaki. Ekomi sikoyo, qu'est-ce que c'est na kati na mitu na bango? Et alors voilà, mes chers amis, donc tout ce que oyo nauti kolobela bino, bazoluka moyen nyonso base maintenir, base maintenir na baposition na bango. Et ils vont utiliser ou ils utilisent nani? Les religieux, les religieux irresponsables, les religieux africains irresponsables et les politiciens irresponsables. Oyo, aujourd'hui, nos populations, oyo, toyebi ke, batikaki biso, amenaki biso na niveau moko, nos populations sont sans éducation. Ba population na biso baningi bazali na éducation te. Ata tozoloba boye, ozoba likambo malamu mpo na ye, comme manque d'éducation, ayebi na ye te ke c'est oyo toza koloba eza bien mpo na ye. Alingi achoisir ka camp oyo ya mbongo. Ayebi te ke mbongo, tolobaka tout le temps, eza instrument. Instrument, on peut s'en servir et demain on n'a plus besoin de ça. Mais ye akanisi ke mbongo ekosala bonheur na ye e aza attaché na valeur wana ya mpo na ye. Azomona mbongo eza valeur, as'attacher nango. Et voilà, bango soki bakomi koutiliser bandeko na biso misusu mpo ete bacontinue na système wana. Mais ce qui est regrettable, ce qui est regrettable, on voit beaucoup de gens oyo balobaka toujours au nom de Jésus Christ, au nom ya Nzambe Tata, au nom ya Dieu, au nom ya Jéhovah Jireh. Balobaka biloko wana mingi, mais kotala bango na pratique, baza kopratiquer yango te, baza kopratiquer yango te. Mpo na nini? Tozolanda nini eza koleka na kati na mokili. Bokomona en image mingi na kati na bino, bokolela. Mais naye koalerter bino, naye koavertir bino, vous les Bantu, bana bana Nzambe Tata, biso babantu, bokeba. Parmi nous, il y a des Bantu noirs sur la peau, mais à l'intérieur sont des blancs. Bokeba, même na kati na mabota na bino, na kati na bacamarade na bino, na kati na baenvironnement oyo bozotambola, il y a de noirs, mais à l'intérieur sont des blancs. Ils se considèrent comme un blanc à l'intérieur, mais bato baza koutiliser, bakomisa ye blanc oyo azokosala makambo ya bamindele. Bayebi ke c'est un noir e bayebi ke baza koutiliser ye comme citron pressé, après bakobwaka ye. Mais ye, mpo na ye, aza na assurance totale que non, il me fait confiance, j'ai des amis là, des amis blancs, ils sont avec moi, ils travaillent avec moi. Balike, balike bacœur na bino, balike, balike bacœur na bino, s'il vous plaît, po te tokata suti, tobandela su te. Balike bacœur na bino, twana besoin nango. Voilà, ce genre de gens tozwa bango mingi na kati na mabota na biso, na kati na bacamarade na biso, na kati na baenvironnement oyo nyonso tofréquentaka. Baza ebele. Et en ce moment là oyo bango bazosala mosala oyo bazo badésignela bango basala, bagarder yo esclave du champ. Mpo na bango, yo kobima te. Et mpo na ye, comme badésigner ye comme esclave du salon, lui doit être bien, lui doit être bien et ses enfants, mais toi non. Dans sa tête, il dit non, il va commencer à te cliquer des choses oyo okomona que non, tu peux pas sortir. Ozomona azolobela makambo malamu, nzoka te azogarde yo na esprit wana esclave du champ. Vous avez compris? Maloba nga nalobelaka bino tout le temps, esengelaka na bino bopasaka yango à vos enfants, parce que soki bana na biso bacomprendre déjà le système oyo ya 3C, bacomprendre que comment tokoma ke lelo balobaka ke ah, sont des pauvres, sont des populations vulnérables, baterme nyonso ya mabe batielaka biso, ah, bapays pauvre, bapays en voie de développement wana, balobela yango suki, bakoma koyoka yango soni. Baterme to bautilisaka parce que bautilisaka baoyo ya biso po ete bakomisa biso faible mentalement ya kosupporter que non, tosupporter ka mpasi yango. Et non, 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 on est habitué avec ça, qu'est-ce qu'on va faire? On n'a pas le choix, on est habitué avec ça. Et oui, mon choix alobi non, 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 nous sommes les chrétiens, il faut to assumer yango parce que chrétien aza motu moko ya konyokwama. Ah bon, chrétien moto akonyokwama? Comment na Vatican baza na baor partout, baor etonda na bango, bomengo eza na Vatican, mpo na nini? Parce que à l'origine ya christianisme, surtout na la tête, eza bango bazwa baor nyonso ya monde entier, batie kuna, bazovandela yango esika bazali. Mpo nini balingi konyokama te? Mpo nini bazwa baor wana te bapesa? Mais surtout tali bien à l'origine, tokomona bacrime nyonso contre l'humanité, l'Église est impliquée là-dedans. La plupart des crises contre des crimes contre l'humanité, on va voir que l'Église est impliquée là-dedans. Bon, là, bien. Avec tout ce que nous vivons là, même oyo tokomonaka bacrise sanitaire, oyo tokomonaka babimisi maladi boye, oyo tokomonaka bazopesa mangwele, bokotala l'Église est là-dedans. L'église alobi aza moto na Nzambe, mais ye nde azali impliqué na kati eloko wana po ete apousse les gens parce que azali pilier. Alors bandeko, ezali ntango oyo ke boyeba yango ke église nde moto ebomi mboka. Mitema mabe na kati ya baeglise nyonso etondi. Okomona ke non, oh, bazobela biso nkombo ya Nzambe, bazogérer na nkombo ya Nzambe, mais bazosala makambo moko moto akondima yango te. Bato ebele bayebaka yango te, basalaka parce que azokosa yo ke azosala nkombo ya Nzambe, mais azosala makambo Lucifer azotinda ye. Il vient au nom de Dieu, il vient au nom de Jésus Christ, mais azosala makambo ya Lucifer oyo azotinda ye asala. E yo ozomona étiquette wana atie mouton, mais na kati na ye aza lion, aza loup. Alati kaka masque ya mouton mpo atanga Jésus, Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mais au fond de lui, il y a pas ce nom là. Azofingisa même nkombo yango parce que bacaractère, mentalité na ye eza critique. Voilà, bandeko bana somekolo Kongo, tokokende po ete ce soi-disant serviteur ya Nzambe oyo nakanisi na ye lelo na histoire nyonso natieli, nateyi bino mpona suka na clôture awa. Ces gens oyo bozopense ke bazali baserviteur ya Nzambe, nazotuna bino motuna: mpo na nini baenseignant bino te? Mpo na nini ya baeglise na bango baenseignaka bino te le respect des morts, le respect aux morts? Ah, bato ndeko, mpo na nini? Oui, nakoexpliquer bino mpo na nini. Okotala na Kinshasa mobimba ya plein des églises, mais ozomona malédiction na biso na kati ya na Kinshasa ewuti nde na point oyo nazoloba sikoyo, point oyo ya non respect aux morts. E toujours kola malédiction oyo elati bato, comme bayebisaki bango ke tia bango bacroix, kanga bango esprit, ale tia bango bacroix partout. Omoni bacroix, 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 e nzoka te somo na makambo bacroix batieli bango, nzoka te eloko moko te eza na kati na mitu ya bato, baza kocontinuer toujours kosala mabe. Alors tokei nano na image, nalakisa bino soki kozala na se likambo te, mais nasengi kaka tolanda yango na bokebi nyonso mpo ekopermettre biso toyeba likambo nini oyo toza kovivre na kati na ekolo Kongo oyo kolela etondi mboka mobimba, moto nyonso kaka kolela na kolela. Kolela wana ezowutela wapi? Yango wana tokende nanu na video oyo na préparaki bino yango na mokolo na lelo. Allez, boto attirer attention, on y va. Tu n'es toujours pas convaincu. Alors écoute la suite. Découragez-les de croire en leur force. Brisez l'esprit guerrier qu'ils tiennent de leur tradition. Combattez leurs croyances locales. Et surtout, concentrez votre action sur la jeunesse. C'est chez les jeunes que nous devons implanter la docilité. Quand le père africain contredit le missionnaire, c'est la voix du missionnaire qui doit prévaloir. Apprenez-leur à croire et non à raisonner. L'obéissance aveugle est une vertu plus utile que la pensée critique. Voilà quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faille. D'autres instructions plus précises vous seront remises à la fin de cette séance. Votre but est clair, évangéliser jusqu'à la moelle, afin qu'ils n'osent jamais se révolter contre l'injustice. Faites-leur réciter chaque jour des prières sur la souffrance, sur la consolation, sur le ciel promis. Utilisez la chicotte si nécessaire. Gardez leurs femmes dans les missions. Faites-les travailler pour vous. S'ils Voilà. se convertissent, exigez des dons. Viande, poules, œufs. Chaque fois que vous visitez leur village, empêchez-les de s'enrichir. Voilà, bandeko, nyonso oyo elobamaki e nyonso oyo bazali koappliquer yango à la lettre. Jusqu'à présent, baaplikaka yango à la lettre. Et ce grand boulot oyo bazwaki depuis cette époque là, oyo basala, batikela yango bandeko na biso oyo tokobengaka bamissionnaire, oyo bazali impliqué na kati na jeu wana oyo tokocontinuer yango. Bakomisi bato, alobi: "Non, vous êtes des intellectuels." Comme vous êtes des intellectuels, bapasteur bakoti na théologie, bakoti na mayele mabe, babiki: "Non, non, non, togarder bango kaka." Basala biloko wana nyonso mpona bagarder bino na kati na bowumbu wana spirituel, na kati na bozangi, mpo ete borevendiquer badroit na bino te, boyeba te eloko nini bango basala bino ya mabe. Yango balobi ke so babeto na gauche, pesa na droite. Heureux aux pauvres, car le royaume du ciel est prêt pour eux. Faut bakende na royaume ya mbongo na ya likolo mpo bango baza bapauvre. Mais bango moko na kati na Vatican, na kati na balie na bango, balobi: "Non, non, non, on n'a pas besoin de ça, nous, c'est le minerai. Ah, ça compte pour tout pour nous, rien pour eux." Alors voilà la confusion oyo bakotisa biso na kati na motema, na kati na mitu. Comment on peut croire aux gens oyo bayela biso makambo ya lokuta na lokuta? E bandeko bazali konyokama mpo na yango. Alors bandeko, bana somekolo Congo, bolanda audio oyo. Les intellectuels congolais, le malheur de la République démocratique du Congo. Les gens étudient pour devenir des problèmes supplémentaires à leur pays au lieu de devenir des solutions. Le plus grand inconscient du monde, le sans vision pour son pays, la personne qui a du mal à réfléchir quand son ventre est plein, qui pense que tout va bien dans son pays quand ses besoins personnels sont satisfaits, c'est l'intellectuel congolais. L'intellectuel congolais ne pense pas à la création des usines, des grandes entreprises. Il pense plutôt à créer un parti politique comme il a déjà Et les églises. Pas pour créer des emplois, mais pour appauvrir davantage et diviser les pauvres citoyens. La République démocratique du Congo est devenue un pays où les projets commencent mais ne s'achèvent pas car aucun suivi. Un pays des improvisations, un pays où si tu dis la vérité aux dirigeants, ils te haïssent, mais si tu les flattes, tu deviens important Jalelo. À leurs yeux. Un pays utile quand il s'agit seulement de gagner de l'argent. Mon pays n'a pas de système politique de gestion. Même Rien les du tout. Frontières congolaises sont gérées de manière à énerver toute personne qui a de l'intelligence. Les institutions de l'État sont comparables aux personnes aveugles. Les aveugles savent qu'ils ont besoin d'argent, mais ne savent pas de combien ils ont besoin, Et de quelle couleur. Quoi en faire. Ils peuvent en avoir suffisamment, mais doivent être sales et mal habillés sans qu'ils ne sachent, pourvu qu'ils n'aient pas faim. Croyez-moi, c'est le gardien de l'aveugle qui bénéficie des avantages de l'aveugle plus que l'aveugle lui-même. La RDC est devenue comparable à une personne débile. Une personne débile fait rire tout le monde, Et voilà. mais jamais son propriétaire. Dans mon pays, même les universités où l'on est censé avoir des personnalités avec tous les titres et qualités possibles sont gérées comme des buffettes. Au XXIe siècle, les universités n'ont même pas un système national de gestion pour échanger des informations, vous imaginez. Rien du tout. C'est pourquoi les étudiants changent des universités comme des habits après avoir commis des bêtises. C'est pourquoi vous ne pouvez pas certifier un relevé des cotes d'une université congolaise. Même avec le système LMD, vous n'aurez résolu aucun problème tant que le mode de fonctionnement n'aura pas changé. À cause des intellectuels, la République démocratique du Congo est devenue le pays qui ne vous encourage pas à étudier, mais Mais après avoir étudié difficilement et dans des conditions inhumaines, car c'est le cas dans mon pays, on vous exige une expérience professionnelle de 10 ans ou plus avant d'occuper une fonction, sachant que vous n'en avez pas. Une façon de condamner la jeunesse à ne pas s'épanouir. Et voilà. Et pourtant, l'expérience professionnelle d'un intellectuel congolais est comparable à un homme qui, à force de boire de l'eau pendant plusieurs années, il passe se plonger dans un lac pour nager. Nous savons tous que c'est la noyade qui doit suivre. Les intellectuels congolais ont des expériences dans les vols, dans la routine, dans l'inacceptable. Bref, les pays favorisent ceux qui les détruisent. Ah, voilà. Voilà, mes chers amis, c'est ça ce qui se passe au Congo. Malheureusement, esengeli na biso tokata po ete eza molai. Alors, mes chers amis, en écoutant ça, eporte bino nini? Nga na souhaitaka mingi, à chaque fois ke nalekisi élément ou nalekisi quelque chose ou makambo naza koloba, bozwa yango te mpo ekoti na litoyi, ebimi, ekei. C'est ça le mal oyo toya kovivre na kati na ekolo Congo, oyo ezokomarcher te parce que tozokende en ordre dispersé. Oyoki likambo, yo olobi te, ngai na nzela na ngai, otelemi kaka na nzela na yo, obi osala baanalyse, oluka so ocomprendre bien te, otuni ndeko. Ndeko, maintenant, qu'est-ce que nous pouvons faire ensemble? Qu'est-ce que nous pouvons faire ensemble? Alors soki tozokende no dispersé, toza kolonga te. Banguna nde bato bazolonga biso. Yango tolukaka la conscience collective, mais cette conscience collective ekopermettre biso de faire avancer les choses autrement, mpo tokwea te na piège oyo banguna baza kotravailler mpo na biso, mpo ete tokontinuaka toujours kolela. Et voilà, c'est pour ça que tozosenga na bino, bandeko, soki totali biloko nyonso, totali bien, tokomona ke toza kokwea kaka na kati na bapopulation moko trop trop ignorant, trop naïf et trop ignorant, oyo baza koyeba te. Okomona moto ya biso ke non, moi je suis licencié. Je suis licencié en quoi? En droit. Ye, mpo na bango, le titre, soki il suffit kaka ke azwa papier wana et ça s'arrête là. Soki otuni ye en profondeur, eloko moko eza te na motu, mpo eza, c'est le système. Le système, donnez-les les titres, donnez-les le papier. Ils auront beaucoup de papiers dans la maison, les titres académiques, tout ça, mais à la fin des comptes, sans expérience, comme nos frères, notre ami vient de dire. Donc, il n'y a pas la matière. Matière eza dans leur tête. Et alors, comment pouvons construire un pays avec des intellectuels sans matière à la tête? Que des papiers. Que des papiers. Et c'est pour ça qu'il y a la corruption. Parce que quelqu'un sait qu'il a étudié et il a, comme il n'a rien, il va accepter n'importe quoi, on va lui présenter. Si on lui présente l'argent, ah non, non, toi tu es un licencié. Bon, on vient. Tu vas être figurant. Figurant, où c'est? Au palais du peuple. D'accord? Oui, allez, vas-y. Faites la campagne. Et alors tu seras figurant. Quand on te dit, oui, ah, oui, tu ne poses même pas la question. Ezala na église, ezala partout, moko t'a posé la question: amen, amen, amen. Pourquoi tu as dit amen? Non, na politique de même, pourquoi tu as dit oui? Et pour donc, c'est à dire comme ça, bakei na kati ya parlement pour dormir. Et les conséquences, qui payent ça, les conséquences, c'est vous, bino bato bozolanda, mais bozokoagir te, vous nos frères. Et attention, ça ne va pas s'arrêter à vous seulement, ça va compter jusqu'à vos enfants, parce que soki déjà yo, mwana na yo azali kaka na même système, donc azali mal éduqué na kati ya système oyo ezolobake non, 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 nga à la fin de compte, ah, ya système, nakokitisaka culotte, nakokitisaka pantalon, ah, esala yango nini? Bakotianga na koma na nga lobi, nazobeta costume na balabala. Ah, ya rien, c'est l'homme qui a peur. Système oyo eza kocontinue e bato baza koperdre banani? Bino bato oyo bobokoli bana. Oboti mwana, obokoli ye, maza sans éducation. Omoni kasi classe, maza na éducation te, ana matière te na motu na ye, ana rien, mais yo ozokumisa mwana na nga aza licencié, mwana na nga aza docteur, mwana na nga aza nini. Mboka ezomarcher te à cause de choses pareilles. Et c'est à nous maintenant d'étudier tout ça. C'est pour ça que toyaka tout le temps comme ça. Bino bandeko, totelema po ete Congo alobi ezala meilleur pour tout le monde. Po ete Congo alobi ezala meilleur pour tout le monde, c'est maintenant, now, maintenant. Esengeli biso totala qu'est-ce que nous pouvons faire ensemble po ete Congo alobi ezala meilleur pour tout le monde. Ezala te que non, qu'est-ce que moi je vais faire pour construire la maison, qu'est-ce que moi je vais faire pour voler, pour détourner, pour non, qu'est-ce que nous pouvons faire ensemble pour reconstruire? Parce que maintenant on parle du problème de reconstruire la nation. La nation est détruite, il n'y a plus. plus rien. Ils ont tout détruit, tout est par terre. Maintenant, organisons-nous, cherchons comment nous allons reconstruire cette nation, récupérer la nation et reconstruire la nation. C'est ça. Matondo na oyo nyonso balandi biso. Voilà, mes chers amis, alors yango tokoloba. Alors bandeko na ba oyo nyonso babengaki bango comme ba serviteur ya Nzambe, ba intellectuel congolais, baza koyeba te ke badégâts oyo tozosala lelo, bana na biso bato bakorécolter yango, bapokase bana bato bakofuta yango. Alors les ennemis bayebi ke bino boyebi te ke bango bakomi na suka. Bolanda très bien, c'est très important. Les ennemis, les impérialistes savent bien que vous ne savez pas qu'ils sont arrivés au bout. Bayebi ke bino boyebi, bango bayebi ke bino boyebi te ke bango bakomi na suka. Vous comprenez ça? Bayebi te te, bayebi te, parce qu'on a des gens qui les gèrent. Oh, il y a des pasteurs qui sont en train de gérer. Il y a des politiciens qui sont en train de gérer. Comment? Parce que quand aujourd'hui on vient, on dit, bon, allez, eh, tosenga bango pardon. Moto quelque part abimi, soit le pasteur, soit le politicien. Non, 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 ne demandez pas, ne demandez, ne demandez pas pardon, parce qu'ils sont ignorants, ils sont naïfs. C'est le rôle qu'il est en train de jouer. J'ai joué na ye yango wana, ye asala wana ke non, ne demandez pas, non, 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 babosana na bango, bayebi badroit na bango te, bayebi badevoir na bango te, badroit na bango te. Ah bon, on va continuer comme ça? Et c'est à vous de savoir. Voilà, bandeko bana somekolo Congo, aujourd'hui, votre libération, votre liberté ezali entre les mains des autres. Bagarder yango na coffre, batia yango code, code batie wana ya liberté na bino, ya libération ya bino ya Congo, eza na kati na maboko na bango. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut soit arracher la clé, soit kobuka. Arracher, c'est la force. Kobuka cadenas wana, kobuka caisse wana mpo to récupérer libération, liberté oyo ya biso eza boki na kati. Et c'est par la force. Ce n'est pas tokokende tokende supplier bango, oh, pacifiquement, hein, mes chers, pacifiquement, hein. Nani etiza pacifiquement? L'église, les soi-disant serviteurs de Nzambe. Mpo na nini ils sont codés d'utiliser le mot pacifiquement? Alors bokendaki pacifiquement depuis 2011, depuis avant même ça, bamarche tout esalama na Congo, bapesa bino mot d'ordre pacifiquement, pacifiquement, et bozwa solution? Non, jusqu'à présent toza na kati na même problème oyo. Makambo eza kobonga te na quatre coins ya Congo. Makambo nyonso eza na kati na mobulu e tozokoya tui na kati ya piège oyo banguna baza kosala. Baauteur ya nyonso wana oyo bazali kosala ke totikala na surtout toza lokola bacrabe, tolongwa na kati na panier te. Banani? Ezali bandeko na biso tokobenga les pasteurs et les politiciens oyo baza na kati. Alors c'est à vous maintenant de comprendre: est-ce que oza obligé olanda nzela na bango oyo bakomisa yo pauvre? Même obima na yo, tu es ici, mais tu es pauvre. Tu es ici, bamingi na kati na biso bazala bazolanda, oza na kati na poto, moza toujours pauvre. Tu gagnes, mais tu es toujours pauvre. On te donne même le ba CPS, on te donne même salaire, on te donne même ma pension, ba retraité, on te donne tout. Mais on est pauvre. Tu es très pauvre par rapport aux autres, on va bénéficier de quoi là yo? Est-ce que vous voyez bango? Bo observer, na ozo eloko moko na pokwa lelo ekotoucher bato ebele. Ozali o femme de ménage, hein, femme infirmière, pour wana ça c'est vraiment dans le domaine ya bacongolais balingi yango mingi. Infirmière, ah, docteur, bon, c'est rare. Bon, bozosala, mais oza pauvre. Les autres oyo baza na même métier, même salaire que yo, bazaka mwa baza mien, mais yo mpasi esilaka te. Tu es condamné de souffrir. C'est à cause de quoi? C'est à cause de là où tu viens. Cause nango eza là où, esika oyo outaki. Pourtant qu'ils sont pauvres, il dépend de toi. Yebaka oza condamné d'être pauvre, okozalaka pauvre toute ta vie, parce que là où tu viens, il y a encore des gens qui sont pauvres, qui comptent sur toi, qui comptent sur vous. Yo garde, batiki yo mpe kotikala kaka pauvre ndenge wana. Bolanda bamindele mpe baconseil: attention, donner, donner, okotikala pauvre, okotikala rien yo moko. Et c'est le système oyo tosouhaita, parce que tolingi, bandeko na biso balingi facilité. De nos frères qui sont là-bas en Afrique, batikala balingi facilité: donner, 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 tinda, tinda, tinda. Western, babiloko wana, to basystème esalama mingi mpo na biso. Bozotinda, tozotinda, tozotinda, biso tozotikala bapauvre. E bango, comme boso boza ebele, 5, 6 na kati na poto, e bino nyonso bazozwela, bazozwa bino mbongo, bango bazotikala riche. E batikali riche mpe te, parce que azolia yango mpe mpo amoneli yango mpasi te, akolia yango na kanayi. Voilà, bandeko, tokeba na nyonso oyo wana toza kosignaler bino, tokeba na yango. Alors, bandeko bana somi, toprometaki bino que nous allons passer notre ami le porte-parole oyo azali na kati na engunda, oyo azali porte-parole ya ba mai mai. Esengeli na biso tomekana kobenga ye mpo ete toyebisaki, toyokanaki na ye ke tolekisa ye mpo ete apesa biso compte rendu na situation nyonso oyo ezali koleka kuna na kati na mboka na mabele ekolo Kongo. Tomeka nanu koyoka ye. Micro ekozala, voix ekozala na se, mais tokoforce ka, on n'a pas le choix. Voilà, nakanisi, il doit avoir un problème parce que là, voilà, tomoni, on dirait, atindeli biso audio, totindi, toyoka nanu. Oui, ndeko mwana mboka, losako, losako, losako. Nakanisi lobi tokoki kopesa bino détail nyonso, mais premièrement, mpona topesa bino résultat ya Oui, matondo mingi. Nalandi bino na bokebi nyonso, mais po boyeba ete en tout cas tozobunda, mais kasi makambo ezali eza ebele na kati ya mboka. En tout cas bolimbisa biso, parce que na elo toza na yango mpo naleka na kati ya émission, en tout cas ekozala vraiment possible te. En tout cas bolimbisa biso, bolimbisa biso, parce que esika tozali mpona toleka na émission ekozala un peu difficile. Alors bozela biso, peut-être lobi tokopesa bino possibilité ya koleka ya mboka na mai oyo ezoleka na mboka. En tout cas na temps oyo tokoki kokosa bino, mais boyeba ete na kati ya mboka makambo ezoleka. Bato oyo bazoloba ke bazwi mboka ya Bukavu, eza lokuta, ezali bajeu oyo nguna azojouer na yango mpona apesa crédibilité na makambo ya Doha. Omoni, eza makambo ya monguna oyo basali, bazali bien organisé na makambo ebele. Voilà, toyokana mosusu. Omoni, alors na yango wana, tata, bopesa bango confiance te. Moto oyo azopesa bino détail, azoloba ke vraiment bazwi mboka, baza na détail nyonso, ezali lokuta, eza lokuta. Alors donc bondima yango te, bondima yango te, parce que tozali na kati ya mboka, toyebi makambo nyonso ezoleka. Basi bazwaki bato ebele, baye bapesaki bango bacasquette ya bana ya bamaimai, mais bawazalendo, mais kasi baza bawazalendo te. Bolandi biso? Alors soki topesi bino détail ke non, bondima yango, ekoki kozala peut-être donc trahison. Boyo bolandi oyo, tokoki kotrahir mboka te. Voilà un peu, ndeko. Alors en tout cas bozwa yango na sérieuxité te, parce que ezali lokuta, eza lokuta. Basalaki yango, eza jeu ya monguna, eza jeu ya monguna, hein? Voilà, matondo. Nakanisi boyoki ndeko mpo na nini apesi biso réponse oyo, po ete nakanisi ezalaki na audio moko, bandeko ebele mamosusu balandaki yango. Nayebisaki bino ke ya plus de 2000 chaînes oyo sur YouTube oyo bazopesa ba fausse information. Fausse information, pourquoi bazopesa yango? Mpo barendre crédible ndenge ndeko alobi oyo elekaki bango na kati na Doha, na Washington. Donc c'est à dire que Félix Tshilombo avec ses amis bazwi bato ebele mpo bakosaka bino bainformation lokuta. Donc bainformation, nakanisi ndeko moko, nakanisi boyokaki ye oyo. Bamosusu bayokaki ye. Très chers internautes et abonnés de Kin News Live Télévision. Voilà, ndeko oyo alobi ke oui, bakangi ba plus de parmi 10 véhicules oyo ebandi kotambola na kati na eyaki na basoda kuna, bawazalendo ba barécupérer six grand car, batumbi basoda wana, babotoli bango babiloko tu, batumbi basoda wana oyo barwandais. Les quatre autres esali demi-tour, ezongi na Rwanda. C'est faux. Biso toyoka nano bosolo, toyaka pour la vérité, pour dire la vérité. Yango wana ndeko apesaka information, alobi mpo ye aza na zamba, alobi non, c'est faux. Oyo ezali bato oyo bazotravaille na Félix Tshilombo e bazokosa bino bainformation lokuta mpo bopesa encore crédit na makambo oyo nyonso baza kosala mpona kotromper vigilance ya bacongolais. Donc voilà, na ndenge tolobi wana ke comme ça bocomprendre ke situation oyo ezali koleka kuna na kati na nini, na kati na mboka kuna, ezali ya lokuta oyo baza kosala na bavideo. Bachaîne mingi eza kolobela makambo yango ke ya force eh, bamaimai bawazalendo bakomi fort, basali boye, bagagner boye, bakangi, bagagner Bukavu, babotoli Bukavu, bakite na nino. Ne suivez pas ça, c'est du mensonge. La vérité, bokoyeba yango na chaîne na biso. Soki ezali vrai, bokoyoka yango awa. Donc soki boyoki yango awa te, eza lokuta. Voilà, moto sur place na terrain a confirmé ke eza mensonge. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, ya solo ete ndeko as'excuser, ako tokozwa ye lobi soki baza azwi temps libre lobi, tokoyamba ye lobi mpo ete alobela biso nyonso oyo ezali koleka kuna. Tokei kaka na cadre ya makambo yango oyo ezali koleka na oyo elekaki na kati ya Washington, les accords oyo ensemble bayebisaki biso ke bakotinda bamilitaire oyo ya Black Water baya na kati na ekolo Congo. Bamilitaire na baya te, me batindela biso bapasteur. Bapasteur mpe baye, babandi koteya, balingi kolonga milimo mabe na kati ya nzoto ya Félix Antoine Tshilombo. Balongoli, bainvoquer mpo badélivrer, badélivrer, c'est comment bato na bango balobaka, balongole milimo nyonso mabe. Me balongoli, bazokoka te. E baye mpo balongola ye, ye moko mokonzi na bango kuna mpe ale akomi na problème. Alors toyoka nano eloko oyo. La radio MMA vous informe. Diplomatie. Accord minier RDC-USA. Le Congrès américain saisit Donald Trump. Le partenariat minier entre Washington et gouvernement de Kinshasa provoque de vives remous aux États-Unis. La députée démocrate Linda Sanchez, soutenue par 51 élus du Congrès, accuse l'administration d'avoir négocié l'accord dans l'ombre, sans consultation parlementaire ni transparence. Des rapports accablants sur les violations des droits humains et les dégâts environnementaux autour des sites miniers en RDC. Les parlementaires américains évoquent un possible conflit d'intérêts impliquant un proche de Donald Trump, soupçonné de manœuvrer pour obtenir les droits d'exploitation du coltan de Rubaya. Selon ces élus, les populations vivant dans les zones minières sont exposées à des produits chimiques toxiques, à une eau contaminée et à des terres appauvries, menaçant directement l'agriculture locale et les perspectives économiques de toute une région. Les minerais stratégiques ne peuvent être exploités au prix de la santé, des terres et de l'avenir du peuple congolais, préviennent-ils dans un message sans équivoque. Voilà. Voilà, bandeko. Alors c'est ce qui se passe là-bas, na kati na États-Unis, la grande confusion ekoteli bango na kati na bureau ya Donald Trump, na kati na Maison Blanche. Baoyo nyonso bazalaki na kati na mafia oyo ya Félix Tshilombo na sosie ya Paul Kagame, Donald Trump abandi kotiquer. Alors qu'est-ce qui ne va pas? Tokendeki bien, tosalaki bien, mais les vérités commencent à tomber. La vérité comme tomber. Oh non, vous savez que ezalaki mafia. Non, non, ce n'est pas possible. Non, non, bakosaki ye na nyonso oyo basignaki. Alors Trump maintenant akomi na problème, atindi ba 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 nani, ba bapasteur bakende kolonga milimo mabe ozotungisa Tshilombo mpo ete akosa ye na biloko ya ndenge wana, mpo abanga, abangaki ete aketinda bapasteur bake kuna, ye moko na nsima ale atombe malade. Donald Trump aujourd'hui a comprendre que c'est la malédiction. Pourquoi atiaki maboko na kati ya makambo ya Congo? Alors aye comprendre que ezalaki Félix Antoine Tshilombo na Paul Kagame bainduire une erreur. Il fallait même pas mettre le pied dans cette histoire. Aujourd'hui, Donald Trump est sérieusement malade. Azokoba te maladie oyo eza na kati na nzoto na ye, azoba origine yango te, azomona yango eza compliqué. Les médecins américains oyo bazali proche na ye bazokoka kozwa solution. Mala badiagnostic tu bazosala, baomona maladie yango compliqué, tantôt diarrhée, tantôt nini, alata. Pampers, ata nini, bazokoka lisusu te. Qu'est-ce qu'il doit faire? Bazoyeba te. Donc ekomi grave, bazokomona mpenza ke non, ah président, soki okotaki na makambo te, mais nani akotisaki ngai oyo oyo te? Batuna conseil, conseil oyo ye moko banda baconseiller yango, ekomeli bango compliqué. Bakomona ke non, il fallait pas bakota na dossier ya Congo. Mais le dossier du Congo ekomi siko compliqué et créer confusion ya monene na kati ya la Maison Blanche. Alors il faut tout annuler. Ndenge toyebisaki bon, on a dit ceci, on a dit: arrêtez d'aller signer ces accords là, ne fais pas. Félix n'a pas écouté, Kagame n'a pas écouté, Kagame sozi, voilà, bayokaki te, bakei kaka: non, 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 nous, ce sont les accords de minéraux. Bon, maintenant baaccord yango bokende kosigner, oui, basoda yango ba Blackwater baye, baye te, bapasteur bato baye kuna mpe, bapasteur baye, ye moko kuna aza attaqué na maladie. Sikoyo bapasteur mpo bazonga, bakende kosambelela ye to batikala mpo basambelela Félix Antoine Tshilombo? Ekomi confusion, confusion. Nani bapasteur wana babikisa? Nani babikisa? Donald Trump qui est malade to babikisa Félix oyo mpe azali malade na kati na motu na ye? Alors bazokoyeba te nani bakobikisa, nani bakosambelela. Donc voilà la confusion, ndenge nini eza kotourner, ezotungisa bango. Topekisaki bango, bayokaki te. Tolobaki mbala oyo mpo et ils étaient trop sûrs de ke koyeba no bakoko yango balobaka basala rien, basala banokanisaka toujours ekocontinue. Mais tata Kimbangu dia ntungunwa alakaki bango, alobelaki biso: lobela bango, lobela bango. C'était bien et clair, net, oyo noir sur blanc. Balobi: lobela bango. Papa, boza bavidéo, non? Allez chercher, vous allez voir ça sur YouTube, notre vidéo. On a yaki spécial, même émission spéciale, nalobaki yango: Félix, attention. Napesaki ye attention. Nakandi boyokaki yango, motu moko atya tembe te ke oui, papa Sala alobaki te. Tolobaki yango mpo ete ezalaki message oyo Nzambe apesaki biso tolobela Félix. Atiaki motu makasi. Tozokende wapi? Félix atiaki motu makasi, amonaki rien, histoire, ah, laisse moi. Tokomi wapi? Tokomi opesa ngai na bato ofingaki biso, obi te te te, makambo na pamba wana. Oui, sikoyo tokomi wapi? Bondimaki te. Otobisaki bino ke tata alobi, tata Kimbangu da Ntungunu alobi, Nzambe Kalunga alobi, Wamba Kalunga alobi: bokende kosigner bacontrat wana te. Solution akoki kozwamaka jamais de à l'extérieur du Congo. Tolobela bino, torepetelaka bino yango. Mais soki nayaki comme ke prophète o oh, soki cardinal o oh, soki nani nde bona bondima. Voilà, là vous êtes coincé maintenant. Allez-y, continuez, continuez, bomona badégâts. Continuez dans cette histoire-là. Continuez de tromper la vigilance des autres. Que oui, on va aller, arriver. À continuer. Bon, comment la conséquence, bon, on a bino, na bana na bino. Nous sommes là. Tu bien. Qui vivra, verra. Allez, Donald Trump a vivre déjà oyo aye. Eh, nakandi Félix mpe oyo azomona ye akosala semblant de ne pas dire aux autres, mais nayebi ke eza kobarde, nayebi ke ezoyindela ye, nayebi ke sika azali aza koyinda, azoregretter abi: ah, soki nayokelaki bato, soki nayokelaki bana elonga, soki nayokelaki bana elonga. Tobisaki bino bokende otuna me bato ya kimbangiste oyo bayebisaka bino ke bango bazali proche ya Mvuluzi Kimbangu. Bokende kotuna bango, bana elonga banani? Tolobisaki bino te, botuna bango oyo bana elonga baza koloba, tondima to tondima te. Botuna bango biso, eh, bondimela bango. Mokonzi ya kimbangiste, bakimbangiste bakopesa bino te, bondimela bango, baza bana elonga. So bakosi bino pour gagner de l'argent, ah, wana bazoinduire bino erreur. Mais oyo tolobaka, bondimela biso, eza très profond, eza makambo ya Nzambe. Et voilà là où Donald Trump aujourd'hui aza na kati ya problème oyo abandaki kos'attendre te. Aujourd'hui azonyokoma baladi moko incroyable oyo ezobimela ye. Bandeko alobi nono, eza makambo mosusu ya soni oyo ezolekama. Mosusu azoforcer, koforcer akende na terrain tennis, akende kosala bo, mais makambo azosala badégâts ekomi na bato mosusu atelemi pembeni ya bazokopelaki non, ah, président azolumba, président azolumba solo. Botuna bato mosusu bakobisa bino makambo oyo esimi ezoleka na États-Unis, bazocomprendre yango te, eloko nini oyo ezoyela Donald Trump. Mais malheur à lui. Pourquoi? Parce qu'il a suivi le sosie de Paul Kagame, il a suivi Félix Antoine Tshilombo et azokoassumer baconséquence. Malédiction il faut frapper. Voilà, bandeko bana somo ekolo Congo, voilà aujourd'hui na kati na makambo na confusion totale na kati na Maison Blanche. Baconseiller ya Donald Trump, bango moko bakomi kosakizane mutuellement: oyo moi, pas moi, ye oyo te, nga te, nga kutu nga bayelaki. Donc c'est à dire que batuti bainfiltraki bango, batuti bakendaki. basalaki tout, bakorompaki baconseiller tout autour ya Donald Trump pour arriver à ce grand contrat là et que batrompe Donald Trump. Aujourd'hui ebebeli bango, baza koyeba te. Bamingi déjà bana problème très sérieux na États-Unis mpona makambo kaka oyo ya Congo, mpona bakotisaki président na makambo oyo, mpo ye Donald Trump aza na bamoyen na ye, aza na bambongo na ye. Mpo na nini akotaki na vol na mafia oyo ya makambo ya Congo e akanisaki ya kogagner? Et voilà cette situation oyo Donald Trump aza kovivre, azosouffrir sérieusement. Ndeko na ngai, aza frappé na maladie moko bizarre e ke bato ebele baza koyeba te ekosukela ye wapi. Voilà bandeko. Alors tokei wapi? Tokei na oyo ezali koleka. Nakanisi na naprepelaki bino baimage moko, bomoni titre wana oyo nalobelaki bino ke bandeko ebele bazali na kati na soit disant kondima, soit disant na kolanda nzela ya Nzambe, mais baza koyeba te ke ebandeli il faut korespecte na bamort. So bozorespecte bamort na bino te, e bozala na malédiction. Alors botala en image eloko nini oyo eza kolekela biso, bandeko na biso na kati na Kinshasa, oyo mingi kati na bango bazali maudit. Bazali maudit mpo na nini? Bandeko ebele bakokamwa eloko nini oyo eza koleka na kati na Kinshasa. Ale, tokei wapi? Na cimetière ya Kinkole. Boobserve. Cimetière ya Kinkole ekomi marché na kati na batombe. Voilà, blasphème na kati wana, na kati ya cimetière ya Kinkole ekomi marché na kati na likolo ya batombo bazotia biloko, bazoteka officiellement. Qu'est-ce qui se passe là? Bomoni nini? Boobserve quoi? Na mboka oyo balobi ke 90 95% oyo ya bacongolais baza bacroyant, bandimelaka Nzambe. Voyons des choses pareilles, biloko eza koleka na miso ya baautorité, na miso mpe ya plusieurs églises na kati wana. Bamama wana mpe bakoteka wana, bateki lobi mpe dimanche bake mpe na église, ayi te nake kosambela. Mbongo wana azoteka wana mpe azwa yango, akepesa paster. E paster na Kinkole, paster na Ntsele, ayebi keno mwasi oyo aye kopesa nga, aye kosambela awa, mosala asalaka atekaka na kati ya cimetière. Koma tokozala modi te? Koma basoro mabe ekolanda bakongole te, banyokoma te na biloko ya boye, mpo toyebi ke bamort barespectaka bango. Awa toyebi bacimetière oyo esala banda 1800, bakundaka bato. Na lelo cimetière wana ezali, okei mpe ozotambola na bapano, ozobaki no moto bakundaki awa, oyo bakundaki awa, nyonso ezali répertorié. Mais totala ce qui se passe chez nous, oyo balobi ke non, pays moko bapri bachrétien batonda. Omoni na cimetière yango bacroix, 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 bacroix. Tala comportement ya bato, botala comportement ya bato. Est ce que makambo toza koloba awa, est ce que bapaster bateyaka bato na bango te ke faut respecter ces morts là? Est ce que bapaster bayebi te makambo tozoloba ke bakozala gouvernant, bagouvernant, que non, ce qui se passe là-bas, est ce qu'il manque de lier oyo bakoki noteka, me bakoki noteka esika bato bandeko bakufa? Voilà, mes chers amis, bokoloba nini? Tokoloba nini biso na bino ensemble na regardant ce genre d'image oyo totieli bino? Bomoni na cimetière batombo eza, bazonéglige yango kutu. Soki oke na cimetière ya Kitambo, c'est plus plus bamosusu basala kutu bandako na likolo ba cimetière. Tombo ekóma na mesa na ye na kati ya salon na ye, aliaka, atonga ndako na likolo nini, tombo moko boye, batya mesa kaka tombo wana, me na se wana moto akufa, aza ndeko na ye, ayaki mpe na makila lokola ye. Koma tozala modi te na biloko ya boye? Comment tokosouffrir te? Balobi te mboka wana basambelaka. Bosambelaka nini? En commençant de ne pas même respecter vos morts, oyo esengeli topesa bango respect, torespecte bango te. Bomoni sor mabe, bomoni bilakeli ya mabe oyo ezofrappe bacongolais. Omoni yango esika ezowutela. Baeglise etondi mboka, bapaster bango moko te, kaka mbongo. Bomoni makambo ezoleka. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, toyaka wana mpo ete tolakisa bino, tolakisa bino makambo nini oyo eza koleka na kati ya mabele ekolo Kongo, oyo tolukaka bapasi, nzoka te bapasi wana mingi biso moko tozali baauteur ya bapasi na biso. Oyo toza kokotie kolelaka na Kongo ekosila te, mpo ete biso moko toza kocreye bapasi wana tout autour na biso. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, tokei wapi? Tokei na oyo nyonso ezali koleka na kati na bele ekolo Kongo. Toyebisaki bino makambo eza koleka na kati na sud, koma na Sud Kivu. Alors, na kati ya Sud Kivu, toyei komona ke nzoka te situation mosusu eza koleka kuna. Elema moko batindaki biso awa ya koyoka ke l'armée, un commandant ya armée ya FARDC oyo azali na Sud Kivu alobi, aplace atiki, atindi message. Message yango eza mokuse, tokotangela bino yango mpo ete makambo nyonso oyo eza koleka na kati na Sud Kivu, bitumba eza kolekaka na kote kuna. Tobisaki bino, toakisaki, tolobiki no Félix azali complice na kati na makambo yango. Les gens bandimaki biso te. Alors, oyo eza élément ya Radio Okapi. Le commandant ya FARDC réaffirme que seule l'armée est légitime pour protéger les communautés. Donc commandant ya FARDC yeyo oyo apesi, alobi ke non, mibeko bango bazwi ke oui, c'est commandant oyo wana. Donc seule l'armée, donc réconfirme, réaffirme que seule l'armée est légitime pour protéger les communautés et non les groupes d'autodéfense ou milices locales. Mpo na nini message oyo atindi, oyo alobi yango, ti koloba yango na kati na Radio Okapi? Moto oyo aza consigné à partir ya gouvernement ya Kinshasa. Le gouvernement de Kinshasa baconsigne bango: ne touchez pas au M23 et au AFC, botouche bango te, botika bango libre, bavanda na Bunagana, bavanda na Goma, bavanda na Bukavu. Faut pas toucher ces gens là, faut même pas bousculer. Alors sikoyo, voilà argument bazopousser que non, comme les Maï Maï sont en train d'attaquer ces M23 et AFC, alors bango balobi: non, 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 vous n'avez pas droit, c'est nous, biso ba FARDC, biso bato tona droit ya kotouche bacommunauté. Est ce que na dans une nation on parle de communauté? Biso toza na Congo wana, bacommunauté bauti wapi? Donc c'est à dire que bazoprotéger, bazoprojecte image ya tomona bacommunauté tutsi, bana mulenge, bana banyama mulenge, tout ça. Donc c'est à dire que bango baza obligé baprotéger bango. Bango bamai mai baza na droit te ya ko défendre mabele. Donc ils doivent croiser les bras là-bas que non, on n'a pas droit, l'armée, l'armée n'est pas là, l'armée. Alors l'armée, quand il y a l'armée, moto atindi bango aye wana, allez, dégagez. Bomoni makambo eza koleka. Ntango tobisaki bino bandeko ke Félix a complice, bondimaki te. Et voilà l'élément ebimi wana ke oui, bango bato baza seul oyo baza na autorisation ya koprotéger bacommunauté, eza bango et non. Donc même banani, bandeko na biso bacongolais ndenge baza kuna na kati na nord comme na Sud Kivu, non, non, bango bamaimai, faut pas, baza na droit koprotéger bango te. Laissez-les, soki bato na baye baboma bango, ozomona baboma bango, s'en fout mutu. Donc autodéfense akoprotéger ndeko na ye te, aprotéger moto, botika bango, bakata bango mitu, allez, on s'en fout de. Voilà, omoni makambo yango. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, yango toyebisa bino ke makambo mingi eza koleka kati na mboka mabele ekolo Congo ezali complicité ya gouvernement central. Bango nde bato bazali auteur ya makambo oyo eza koleka na kati na mabele y'ekolo Congo. Allez, un autre élément, tolanda. Joseph Kabila a annoncé à Brazzaville. Panique totale à Kinshasa. La célèbre lanceuse d'alerte Pamela Grace dit Pancha a fait une publication le 10/08/205 annonçant que le président Joseph Kabila venait de clôturer un séjour de 3 jours à Brazzaville. Alobelaki bino yango. La toile congolaise s'est enflammée et le régime de Tshisekedi en perd le sommeil. Alobaki yango. Source confirme la version selon laquelle Joseph Kabila aurait discrètement voyagé à Brazzaville pour éruditer la faisabilité de la médiation de Denis Sassou Nguesso en vue d'un dialogue national inclusif prévu dans les mois à venir. Aucun démenti ni confirmation du FCC ni du président Sassou. Pris de panique, le régime Tshisekedi ordonne en catastrophe un renforcement de sécurité entre Kinshasa et Brazzaville. Mais aussi le gouvernement de la RDC à travers la ministre des Affaires étrangères convoque en urgence l'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République du Congo en RDC, Monsieur Cyprien Sylvestre Mamina, pour des explications. Les observateurs sont tout aussi surpris de voir Kinshasa réagir de la sorte, mais aussi de l'amour et l'admiration, surtout de l'attente que les Congolais ont manifestée envers le président Kabila communément appelé le Ray. Plusieurs commentaires sur la toile parlent de retour imminent de Joseph Kabila pour libérer les Congolais du régime dictatorial de Tshisekedi. La suite au prochain numéro. Voilà. Alors voilà toza komona makambo eza koyela bango mbilinga mbilinga baza koyeba te. Hier on parlait de Sassou Nguesso oyo azalaki garant oyo akotisaki Félix Antoine Tshilombo na kati ya franc-maçonnerie, ke ye nde moto abandi kogarantir Félix Tshilombo ke bakose protégeane entre les confrères. Et comment confrère na confrère lelo base trahir? Oyo bango maître ya franc-maçonnerie na kati na Congo Brazzaville oyo asimbi Afrique centrale mobimba atrahir ndeko na ye oyo aza na kati ya franc-maçonnerie, ekomeli bango mobulu. Alors ese bino ke bakobeta na bango na bango, confusion kokotela bango na bango. Yango wana togarde sang froid, togarde espoir na biso ke oui, elikya ezali, elonga eza na maboko na biso, elonga ya Congo eza. Bayebi deja bango moko ke ai bato wana mpo na bango bayebi kino toyebi, toyebi te, me nzoka te. Bino bato bolandaka ngai boyebi deja ke toza na kati na elonga. Bobanga te, bandeko na ngai, bobanga te. Oyo ekoleka, boretenir yango, na répétaka yango tout le temps: ce qui va se passer au Congo, la Congo dans Totila, c'est du jamais vu. Eloko eleka na Congo ekokamwisa monde entier. Mambu ekoleka na kati na Congo dia Ntotila ekokamwisa. Nazozongela bilango encore, mokili ekokamwa bi non non. Bazombo balamuki ndenge nini? Bamoto oyo balamuki ndenge nini? Bamememememe balingi kose victimiser, balamuki ndenge nini? Non, ne vous en faites pas, bokanga maboko te, bomitonisa na kati na baeglise te, boni kosambelaka lokola bandeke te. Mais tozali, toyebi ke tata azali kati na biso, moto mokolo mabele wana oyo asala yo be na Kongo, mwana na ye azali debout, ayebi oyo azosala mpo na Kongo. Bato ebele bakozala surpris, c'est très bientôt na ebandeli. Bona ndenge très bien nini na biso. Bino bobanga te, il est grand temps bobanga te, tobanga eloko te. L'espoir est là. Ce qui va se passer au Congo d'Antotila, Congo d'Antotila, mboka ya Nzambe, jardin d'Eden oyo abenga jardin d'Eden, c'est chez toi là. Oyo sous-estimaka yango, omonaka te te jardin d'Eden moko eza na kota Israël. Soki Israël yango ezala wapi, toyebi te, mais c'est chez toi. Ce qui va se passer chez toi ekokamwisa mokili mobimba. Il est grand temps mpo na yo. Ce que moi je vous demande, c'est quoi? J'insiste chaque fois, nazo koinsister: nous sommes dans l'obligation, nous sommes dans l'obligation de changer notre comportement, notre façon de voir les choses en face. Comment nous devons nous comporter, quel genre de comportement, de mentalité nous devons s'afficher na vis-à-vis na ce qui nous arrive et vis-à-vis na bapaya. Mpo bapaya bayebi ke toza babolole. Bandeko, s'il vous plaît, bolandanga très bien. Bapaya nyonso, oyo baindien, oyo bapakistanais, oyo banigérien, oyo na bapaya oyo yaka copa, na bapaya oyo oyo bachinois, banani, bayebi ke bapeuple wana toza na bango na maboko boye, babazobazoba. Bayebi ke toza bazobazoba. Tondima yango, tondima baerreur na biso, ekopermettre biso de gagner encore confiance na biso e tozwa force na yango. Baerreur oyo tosali, oyo tokomi, tomikomi ko bazoba, tokomi bazoba biso nyonso tu. Moto nyonso akomi amen, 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 amen. Yango oloba nini? Ayebi te. Nzoka te monguna moto ayaki na amen, monguna moto ayelaki biso basystème oyo nyonso oyo ekomisa biso bafaible, oyo ekomisa biso tobanda kolelaka kaka. Tomona facilité ya kolela, mais cette fois-ci nalobi: arrêtons, arrêtons de se victimiser. Okolela, tokolela, tokolela nani? Mpo te baloup nabisaki bino, baloup, balion, bango nyonso bazingi bi bazotala biso, bata réaction na biso. Bamouton selon bango bazoconstruire bamouton, mais tolakisa bango que nous sommes pas des moutons. Tobima taka, tokóma ta balionne, tokóma. Tokóma ta banyama moko boye bazalaka na bazalaka mwa conscient ya koyeba ke bazo tokóma ta lokola bon babuffle, c'est trop dire mpo na biso. So tolobaki na biso bilokeno tokóma lokola babuffle, eza difficile na mentalité ya bacongolais. Mais en réalité, fallait nasenga bino tokóma lokola babuffle, mais tokóma tola bachimpanzé oyo lion ake, léopard ake kokanga moko na bango, bango tu basangani koswa koswa ye na mokongo. Bomona video wana tinda, basangani koswa ye, aswa oyo, aswa ye, aswa ti alâcher, atiki ye, akimi. Tokóma lokola même bachimpanzé. So mingi no to recommander bino, nasenga na bino tokóma lokola babuffle, ekozala matata, mpo buffle ayaka mpenza, bakangi mwana nde nini, aye mpenza tomboli, abwaki ya pu, alangi lisusu. Tokóma, soki tolobi wana eza trop demandé, eza trop demandé, eza difficile pour vous autres, pour beaucoup parmi nous abas'adapter nango. Nasengi na bino toluka tochanger, tochanger, tos'adapter na banyama mosusu, mpo nature enseignaka. La nature nous enseigne beaucoup de choses, et nature wana eza koenseigner mpe banguna na biso. Bablanc bajouaka na nature, ndenge kotala comportement ya banyama, ndenge basalaka na cas ya panique. Soki eyeli bango, basalaka ndenge nini? Bazo bato mpe so tokomisa bango na niveau lokola banyama, bakozala na bango ebele, mais toutiliser technique oyo ke tokoningisa moko, bango na miso bakimi. Ale, tokangi moko na bango ou tokangi 10 na bango. C'est ce qu'ils utilisent comme technique, comme stratégie, et biso mpe tos'adapter bien que, comme vous avez compris, bolandi nga très bien que oui, tos'adapter na comportement nini. Qu'est-ce que lion aye akanga biso nyonso mbala moko, aboma biso nyonso mbala moko, bafwa bafwa, basala basala. Suivez-moi, na kanisi profond. Soki toz'adapter na caractère, comportement wana ke bon, tosigne bango, toza wana, on vous attend, venez. Allez, toza faible, bino boza nini? Bobomaka biso nyonso même moment, boboma. Soki bobomi te, tokokanga bino. Oyo asimbi munduki, bapesi ye munduki mpo aboma. Ndenge akobeta moko, pa mibale, misato, akomona ke paf, tokokwela ye na maboko. Lelo bokokwela ye, ye moko munduki oyo kolanda ye. Ete so oyebi ke biso tochanger comportement, tokomi na mentalité wana, kobanga lisusu te, ya kose victimiser te, eke obeti, tozotala yo boye, obeti pu, bakochanger, bakokima, eh, bacomprendre, babanga yango lisusu te. Ah, bacomprendre. Mais soki yo tata, yo mama, tu donnes consigne, eh, kokende kuna te, kokende marche wana te, manifeste kokende te, bakobeta, basata kokufa, eh, mokufa na nzala te. Babomi bato, babomi oyo nzala pendant plus de 35 ans. Boni bako batondisi bacimetière, cimetière yango mpe ekomi na sans valeur. Bamort yango bakomi na cimetière, bakomi mpe balandi bango ntina kati ya cimetière, balongoli bomoto, valeur na bango ya bakibantu. Bozomona, tozokende na comportement kaka banyama na vie na biso boye, tozokose comporter ko banyama. Bandeko na biso bakufi, bakei, tozomaltraiter bango lokola banyama kaka. Est ce que bocomprendre yango très bien? Vous avez bien compris oyo nalobeli bino lelo? C'est-à-dire eza maloba oyo tata atindi, eza profond. Maloba mosusu eyaka, toprépare yango te, mais ebimi yango. Esaka bino bolandaka de près, bolandaka makambo oyo boko koretirer, ezali boko retenir. Eza te ke oyoki, onégliger yango. Soki onégliger yango, etali yo. Zwa yango, luka moye ndenge okopesa bana na yo, okopesa bandeko na yo, okopartager na baninga ke non, soki tochanger comportement, bakobanga, babanga mpo epai ya batuti. Écoutez moi, bandeko, epai ya batuti ya nilotique, bayebi ke babantu bapansaka bakotikala, bayebi ke toza éternel na molimo te, éternel, mais bayebaka ke biso tobangaka liwa. Bantu, muntu abangaka liwa parce que alinga komona makila te. Baétudier yango, banani baétudier yango? Bandeko na bango oyo babelge, banani bayebisa bango te? Bato wana babangaka liwa. So bokele bango na brutalité, bakokaka te, bakocéder. Allez, boutiliser brutalité, c'est ce qu'ils utilisent pour nous avoir. Ah, bakota village moko, totototo, mosuku ayoki abi na sens yango te, bamosusu akeka sens, moto azobeta masasi. Mpo na nini? Baétudia biso e baaplikaka force wana mpo ete badominer sur biso. Mais soki tobandi kochanger dans nos têtes, ce que je vous dis, mentalité, comportement nyonso wana, ke non, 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 tokobanga lisusu te. Bolingo boma, ebomoma biso so même jour. Oyo bakisamba etelemi alobi oui, bobomi biso na nzala, bobomi biso sans courant, sans électricité, sans eau potable, sans route, sans communication. Maintenant, aujourd'hui, nous sommes prêts ke boboma biso nyonso. Soki yo ndeko, soki biso nyonso tosorganize message, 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 message eke na Kinshasa mobimba, e bato ya Kinshasa bacomprendre ke ah, tobangaka bango pamba. Na ntango tozobanga bango, toke na ordre disperse, bakomonela biso. Me tosangana biso, bon, lelo ibeba ibeba, lelo bafwa bafwa, basala basala, boboma biso nyonso mpo bobomi biso mpe mingi. Alors soki tozala bandeko na biso, topase message na ndeko nyonso na Kinshasa, ayebi ke ah, mbala oyo tozolalela bango coussin, baboma biso nyonso. Bokomona armée moko te na monde oyo ekotelema devant masse ya population. Armée moko te. Demandez, renseignez-vous partout. Armée moko te, aucune armée au monde qui peut te tenir debout face à la population en colère. Aucune armée, même oyo babenga baarmée américaine, armée chinoise, armée russe, face à la population, bakotenir debout te, jamais. Population en colère devant même minduki yango nde même bombe, population akorekile te. Bete bum, oyo bakufi bakufi, mosusu balobi nono, nani abeti yango? Ye wana abeti, bakokanga yo, bakango, baboma. Motu moko andimaka liwa aza te. Donc même bango bazotinda, baza bapere, bayebi no bato nyonso batomboki awa, tokovanda te na palais du peuple, tokovanda te. Quel babato nini baza na bango bakoki kobunda bitumba na Est te? Posons-nous des questions entre nous, tokenda baréflexion. Quelle est l'armée oyo Congo, oyo Félix Tshilombo aza nango, oyo ezali impuissante, incapable ya kobengana un petit groupe de M23 et de AFC na Bunagana? Plus de 4 ans ils sont là, plus de 5 ans ils sont là, et ils sont passés na kati na Goma. Ces mêmes mercenaires, mêmes rebelles soi-disant, sont là. Oyo pays nyonso awangani: non, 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 pas moi, il vient pas de chez moi. Rwanda alobi: non, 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 je connais pas ces gens là. Et Ouganda alobi: non, non, je connais pas ces M23 ABC. Donc ça veut dire que ce sont des Congolais. Comment ces Congolais là bazwi en otage Bunagana, bazwi en otage Goma, bazwi en otage Bukavu, et ils continuent? Aujourd'hui, plusieurs villages na kati ya Sud Kivu eza déjà occupé na M23. L'armée est impuissante, incapable de déloger ces gens-là. Bazo continuer kozwa mboka. Ebongo armée yango bino bozobanga kaka na Kinshasa? À Kinshasa, ils ont peur. Eh, eh, bakobeta biso masasi te. Pourquoi bakebeta masasi yango kuna te devant, face ba M23? Posons les questions. Pourquoi ake kobeta masasi wana na face à M23 te? Parce que c'est là, c'est dans vos têtes. Et comme bayebi bino, bazoutilize bamaster na bino e te, aza corrompu. E ngai nakokende nga marche te, ngai nakotelema na ngai te. Aza corrompu parce que bouffe avec le système. Akobimisa langage wana e na bamanipule ye, bapesa ye mbongo. Au cas d'un problème comme ça, atelemi. Tala Tshangu, nabisaki bino, Tshangu na affaiblir Tshangu. Fayulu no mpona fali affaiblir Tshangu, batinda ye na nani, na système qui affaiblir bango, mpo bango bakoki kotelema, bato bakotelema baza te. E baganye monopole, babi te te, na kati na bango moto akotelema aza te, akokipe bango te. Kuna mpe bakende kodefendre mboka face na ba M23 na AFC te. Donc armée ekofa, eza te. Bon, armée yango ekomonana oyo eke kodefendre pays te, eke korécupérer pays te. Armée yango ekorécupérer kaka face na population oyo eza en colère. Euta mpe armée yango. Est-ce qu'on a bien compris? Et ce que je vous demande, partagez, partagez, partagez. Bandeko nyonso, yebisa bandeko tout. Soki toza kocontinue kotravailler tous ensemble en collaboration pour faire comprendre aux autres que non, il est temps totelema comme mutu moko mpo to torécupérer mamboka na biso, tokoréussir. Mais soki boza bobangi dans vos têtes nanu, ah te, nga nakende kuna, bakobeta masasi te. Ah, bakoboma yo na nzala, bakoboma yo kozanga mai potable ya kolia, bakoboma yo parce que makolo mpe ezolemba mbile. Bana moni mpasi, bosalisi bana baclasse classe, mosala ezalaka te. Oyo bole boza na gouvernement, oyo boza na armée, mosala ezalaka te. Avenir na bango eza nini? Lobela ngai, yo mama, yo papa, avenir ya bana oyo obokolo, okotisi bango baclasse na ntina mbongo, bakende classe, batanga po basalisa ngai bana yango. Yoka, mozobokola bango, mama, okomi na age moko, bavandi mpe batondi na ndako ya koko. Oh, wana wana ndako, lopango ya koko na biso te, wana mosu lopango ya koko na biso te, na lopango ya soki kokolo na bakokolo na bakoko na koko, lopango mutu. Mutu aza na 70 ans, 60 ans, 50 ans, azoloba lopango, lopango ya koko na biso. Ye baboti bakoko na kati ya lopango wana. C'est là, c'est là, dans vos têtes, ça ne va pas. Koko na bino asombi lopango nayaki na 25 ans, 20 ans, 25 ans, asomaki lopango wana. Kongo ezalaki malamu, mais tout ce temps boperdre, bozobanga so sans révolution bokandi bokobika. Sans révolution eza malheur na bino na bandeko. Baza solution te, natindelaka bango ko ete mpo balia te, nasalisa bango te, mais sans révolution bakovivre te. Obena konte kobokolaka bango te bambula na bambula. Vous comprenez ça? Bokokobokola bandeko wana te bambula na bambula, okolemba. Matondo, matondo ya solo ete toyaki wana mpo ete topesa bino basango toyeli bino mokolo na lelo. Nzambe apambola moko na moko na bino. Tomoni mama na biso Marie Pemba aza na biso. Losako mama Marie Pemba, losako ndeko Didier Mavindila, losako ba mama Shane Sungu, losako mama Angele, losako papa na biso Willy Kaenga, losako na bino nyonso bolandaki biso. Topesa matondo na baoyo banso ya solo basungaka chaîne na biso, bapansaka na chaîne na biso. Tala lokola tozangi micro, micro ekufi, tala baappareil banini eza kocéder, mais topesi matondo na baoyo nyonso babosana na chaîne na biso te. Mama na biso Marie na papa na biso Willy Sangolo, papa, losako matondo kati na bino na kati na Dallas. Nzambe apambola bino. Losako matondo epai na mama na biso Ana Lusakweno, losako matondo epai ya mama na biso Nanuulu, losako matondo epai ya mama na biso Mboyo, losako matondo epai ya papa na biso Nicolas Obiongo, losako, losako epai na yo papa na biso Francis Bitodi na mama na biso Bamika, losako na bino, matondo epai na bino. Tobosani yo te, mama na biso Fatuma Banza, losako epai na yo na libota mobimba. Mama na biso Masamuna Milanda, losako matondo epai na bino. Vraiment, bandeko mosusu balemba na bango likambo te, mais ya solo tozala bomoko, tokonte mosala moyebi biso, tolemba bino eza te. Nzambe apambola moko na moko na biso. Tokutani na bino mokolo ya lobi. Alors tolobi bongo, ingeta, ibobo, ibobo.